Mokolo molamu na bino ba yabazuli bakuli nzenga ya kulanda sango ya lukota Yalingala oto fungoli yango na kopis na mnote Mwanamboka Jean-Pierre Bemba Gombo, vice-premier ministre ya défense pe Ancien combattant, ayambaki bongo, si manzanga ya mokolo malelo Ndeko Shimo Solomo Azali bongo ambassadeur yekolo Israel wapepai Ba yekola ki lo lenge ni ya kokoli sabo ndeko kati na ekolo Congo démocratique pe ekolo Israel pe lisusu Ba yebaki bongo na kosangisa makanisi pona koluka lo lenge nini Kimia esengeli bongo kozunga okati ya ekolo Congo démocratique Toyo kalukole na Florimbega Ndako uye yambaka bapaya te zalinda kumalamu te Tika tuwebi sinabino te esima ya nzanga mukulu mwalelo Mwanamboka Jean-Pierre Bemba Gombo Vice-premier ministre Ministre ayangi la kamambi ya défense nationale pe ancien combattant Ayambaki uye sika ya musala Motinda miyekolo Israel awa na République démocratique du Congo Masuro mabango babale maleka kimalamu pentana kimia Lokola kakabiriri bizali kola kisa Liboso ya bapandi sango Motinda miyekolo Israel na République démocratique du Congo aleka kina kotali sate masolo maye ilongo na mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo maleka kina kimia pena esengolo kola bandeko bango babale bayekola kilo lenge kani basengeli kokoli sabondeko peko batra bomoko kati ne kolo Congo démocratique pe kolo Israel si oli bakuli yango motinda mekolo Israel atalisa kite baleka kipena kolo bela makambo maimazele koleka sasa ipi kati na République démocratique du Congo mpe ekolo ya bango ezele kotungisa mapenza komono ndenge kani bana ya Congo démocratique bazele komono mpasi mpo ya makambo maimazele koleka ekolo ya bango talantina atalisa kiri bosi ya bapandi sangote ekolo ya bango ekosala manso na tinate kimia ya solo mpenzele kana kozonga kati na ekolo Congo démocratique na nzela ya masolo Bosengeli koyebate masolo yango ezele bongo solution ya malamu penza oye koki kosala te kimye kokabongo kozonga kati na mboka ya biso tikate bese na bino te bokuta ne boye bobandaki pe bosuka ki malamu penza lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana Nasango mosusu bandi kubana liboye bate bazuzi ya cour constitutionnelle bazu bongo mokano ya kobwa kisatope korejete requête ya 68 candidats députés national baye suffrage ezalaki annulé pa ya bandeko ya commission électorale nationale indépendante seni na bokuse pona likambo itali fraude électorale bolai bwa sango boye bokolandango obileko bizali koya Nasango mosusu boye bate mokambi ya bureau d'âge ya Assemblée nationale mwana mboka Christophe Mboso azalaki bongo na masolo elongo na ntoma yekolo Egypte oyo asiliksi mosala moye na kati ekolo Congo démocratique masolo mabango masalemaki uta Palais du peuple Florine Benga pesi biso bolai bwa sango te kalukole Manya kulekisa mibumi bale na ndambo na mosala ne ngumba mokonze Kinshasa na République démocratique du Congo ntoma yekolo Egypte ya suki seki mosala moye talantina ayake pa ya mwana mboka Christophe Mboso Kodiampwanga oya simbi yende ya kokamba bilo ya Assemblée nationale mpo ya kosesa na tope kopesa ye mbote ya nsuka ndenge bilili bizali kolakisa limpinga ya banganga mayele ya ntoma yekolo Egypte bazraki ebele elongo na mokambi ya bureau d'âge ya Assemblée nationale mwana mboka Christophe Mboso Kodiampwanga liboso ya bapanti sango mokambi ya bureau d'âge Assemblée nationale ayebisaki ete ekolo Egypte na Congo démocratique uta mobu ya nkoto moko kama libwa na tuku motoba bakozraka na bonde ko bwa solo mpenza esenge na biso koyebate ele koma polo mimoti kosale makati na ekolo bande ko yekolo Egypte basunga ki Congo démocratique na bisale libikasi mpenza na ntina te mapono mimasale mabo esengeli mpepo Bakumbi mpepo mpe biloko biike biotaki ne kolo Egypte mpe biyaki na Congo démocratique mpo ya kopesa lisungi na ntina te maponomi masalema na molongo na ngambo ya ntoma yekolo Egypte alikaki na kotondo botondi mwana mboka Christophe Mboso Kodiampwanga mpe ayebisaki te onte ya mibumi bala na ndambo meyazalaki na mosala awa na Kinshasa alikaki kozwa lisungi ya ntina kowuta na mwana mboka Christophe Mboso ntoma yekolo Egypte alakisaki ete ne ngumba mokonzi Kinshasa
Kinshasa pe na Congo démocratique azraki solo katine kolo ya ye Zambi ekolo Congo démocratique pe ekolo Egypto uto tango ya kala kino lelo bakozra kana bonde ko bwa solo Tarantina mokambi ekolo Egypto akobengaka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndeko pe alakite mokitani wa yembele akoleka na kosra musala bo esengeli penza awa nengumba mokonzi Kinshasa lokole ya ku Ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi tokine na ngambo ya Assemblée provinciale ya Kinshasa pona kobisa mnote mokolo mwa lubi moleki ya mercredi 7 février 2024 nde molulu ya remise et reprise et salemaki kati na bato bayeba kokamba bilo ya Assemblée et na Serafin Yonka et Georges Libenge bazalaki wana to kalkoli. Lubi moleki na Assemblée provinciale ya Kinshasa Biro na bango oye kambe mina mpaka tope le doye daje amoso mboko so. Elongo na balandila iba bale Daniel Iyelipe Edith Kalefu. Bale kaki na mululu ya kope sabo konzi tope seremoni ya remise reprise. Na biro oye wita kikosisa mandana yango wapi emonsamaki. Na rapporteur junior nembale mbape kester papi epiana. Na libako yango bandeko baye babale basenga ki nantoma amoso mboko so. Loko la mokambia apeka kosala musala oyo bane nguma mokonze Kinshasa bapesi bango. Na boye amoso mboko so akume saki musala kitoko moye biro oyo utaki kubima ba utaki kosala. Loko la bantoma ya bana Kinshasa. Bosimba ete biro oyo tope biro provisoire oye kambemina amoso mboko so. Esali penza na misala mibale oyo basengeli kosala. Yaliboso esali kovani sabantoma tope kovalide mandana bango. Yami bale kosali samibeko tope reglement interieur pe yami satu tope ya suka maponami ya biro definitif. Nyoso ebanda kina kimya, pe esuka kina kimya kaka ndenge bilili bizali kolakisa. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Nasa ngomo susu bande kwa balandibwe bate, Colonel Freddy Lifenge, mokambi ya bapulusu, ya district ya Mwamba, tele mipona kusugi sabana ya kuluna, na district eye azali kokamba, tola ndabule wa sango na bilili bie. Monsala ya bapulusi ezali ya kobatela bato mpe biloko bya bango. Talantina Colonel Freddy Lifenge, komanda ya district ya Mwamba awa na ngumba mokonzi ya Kinshasa, azuri kanisili nzenga penze ya kubundisa mobulu ya bana mboka bebazere kunyokolo bato babenga mba kuluna awa na ngumba mokonzi ya Kinshasa, mengi penze na district ya Mwamba. Colonel Freddy Lifenge, alekaki na kosoro la ilongo na bapulusi bayazere kukamba, mpona kubenda bango matui na tina tebasa la keba, peba kukisoki mokete kuyokala na bakuluna mpona kusara bana mboka mabe. Bosenga ya Colonel Freddy Lifenge ezali ya kusilisa bakuluna na disiki ya Mwamba yoka ndenge ya lobaki. Ozali monsieur, ozali mutoyo, ozote ya batu na example. Miyo kina tere, ozilo kwa batu uchiko na poche na yo. Okomi na zero kangi bakuluna, okomi konegosye kuluna na balabala. Parce que, au Yébani Naye, après seulement 20 000 francs, au Tina Poche, au Tiki Yé. Tala, au Yotoko surprendre Yé. Aza qu'on négocie, na batomabe tozo luka. Vous avez dit qu'on dérange la population na biloko na bango. Yo policier, tout le monde yosa qu'on négocie na kuluna. Eza ma wami, il pona yo. To considere yo loko na kuluna. Eza bon côté? Oui! Gana lingi. To la liboye, résultat est à la. Ndenge, mokozi na vila lobaka. To zana besoin ya résultat. Si me yama solo maye, bapulusi baye Colonel Freddy Lifenge azale kokamba bakota kina katia komeni ya lemba pe baleka kina babalabala paona koluka bakuluna baye bazale koyuki sabato mpasi katina bango ntuku misatu na mine bazale kikolukama na musala basalaki bapulusi bachaki maboko na bana ya kuluna mutango kama moko na ntuku misatu na motoba. Nansima, mwana mboka moko oyo bakuluna ba baby saka moto kana ye abimisaki pe apesaki matatu lima ye na lolenge loye. Sérieusement na monde la police va tout ça l'opération abina landa parfois na mona bango je gan na mon parmi les oyo ba saka ba baby sa moto kana na na monye lolenge pe na bengi deja mettre la zoya na kolanda etine na suka na mona place avani na makala ngala ko lesa ye ngai na ko lesa ye na prison. Nous avons un moto gâché dans le monde.
Bosimba ete katina bato baeba kangaki, baeba yeba kiri kambote ya tope ba innocent, ba polusi, ba tika kibango. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Sango itali masano ya Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023 boye baté ba beti ndembo ya lisanga leopard baye ba kibongo na kokwe ya makale kale na mongete moko na libungu tulu liboso ya baninga na bango ya elephant ya Côte d'Ivoire na wo itali lisano ya demi-finale eleka kiboni boni tola ndabole bwa sango na bilili biye Sanga ekolo Congo démocratique elongwe na molongo ya basani ba bakowela nkeni ya mokili mwa Afrika. Pona kotali sana binote, babeti ndembo ya lisanga ya leopard ba yanula ki mokolomo ya mercredi 7 février 2024 na lisano ya demi-finale ya 34e édition ya Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023 et yesangisa ki bangona ba elephant ekolo ena. E pa ewapi lisanga ya Côte d'Ivoire e baki na kokwisa makale kale lisanga ya leopard na mongete moko na libungu tulu e yetamaki na mobeti Sébastien Aller na 65e minute et yepesi bango makoki ya koyanola na lisano ya finale et ekokuta lisabango na ekolo Nigeria mokolo ya dimanche 11 février 2024 pona koyeba nani nde akobima molongi et pa esusu boye bate lisanga ya leopard ekolo Congo démocratique et kokoba na kokuta na lisanga ya bafana ya bafana ya Afrique du Sud mokolo ya samedi 10 février 2024 pona kowela ebonga ya misato tope 3e place Talatina, bana baso ekolo Congo démocratique, batombele na bino ba leopard, lisanoli la moto pe bonne chance. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Ya solo bandeko bana ndibe bate sima ya ekolo Congo démocratique ko ya makale kale liboso ya babeti ndembo ya Côte d'Ivoire nde sala kite boko bana mboka yangu mama ko ndikinja sa bapesa makani sima bangona elobeli ya lola kinyamba pe Serafin Yonkaito kalokole. Na kumisi nanu tous les Congolais ba oyo ba manifestaki amour po ba participer ba ta la match ndenge le kaki biso nso za ine sengo bit na biso za la ki ke yo par na ndenga obeta ba match na ina force ne wana abi ma premier donc équipe e biso to mona yi ke to yi ko remporter victoire to bi ma premier ezayi ka Côte d'Ivoire mais Et ça, ma gamboya, a toujours dans le monde de foot, hein. Dans le monde de foot, vous allez avoir trois scores. Vous allez avoir gagné, perdant, nil. Mais, le col, là, ben, fort union sur Léopard à Sali. T'as félicité dans Léopard. T'as félicité staff technique à Léopard. T'as félicité entraîneur. Donc, t'as monique, Léopard, ben, union sur, voir un ministre à sport, bazar, Même idée, idéologie ou à la boutique à terre, de continuer caca. Donc, classement, ma gamme, c'est dans la poche entraîneur. Tout ça, dans le système, t'es l'ongola, oyo, ocha, oyo. Au lobby, entraîneur, à celle qui a expérience, dans le même moment, côté trois joueurs. Mais, sur une journée, simbité, et ça, ma gamme, va foot. Dans le match Afrique d'ici, y'a que, Léopard, Aola Kissa, de quoi il est capable? Premièrement, photo Lima, Nyoncheya qui a le terrain. Léopard, ils allaient équipe Moko Obatwa, non sous-estimé, mais tout ça, il est moins fort, tout comme il a demi-finale, va te belle Lima guité. Donc, défaite, ils ont condition à football. Mais message, tu vas transformer dans le Congolais, ils ont qu'à photo soutenir Léopard, tout y a ma bangone, et en plus, tout c'est un peu merci à la coach. Abouni, a commission l'état pour battre Bazaré CRT. La Congolais, bas sur conscience, pour continuer à soutenir Léopard. Match Betamagi, et Betamagi dans le terrain, Côte d'Ivoire est la favori, condition match est abouni. De fait, ils ont découragé. Ils ont découragé, ils ont condition pour ton dimanche. Impressionnant, ils ont vraiment négativité. C'est Pélagine équipe, à mon équipe, équipe, ils ont bien. Après ça, vraiment, remerciement à la coach. À Jubisso, dans les nulle part, vous avez un peu sous-estimé. Si tu es forcé, à Sali, dans nos sélections, il y a ma lampe. Dans mon livre, il y a une méritocratie. Bah, joueur, bah, bien, dans le professionnalisme. Donc, t'en es bien, t'as une abisso sans attaque au bang. Complexe de sécurité, vous allez quitter, pardon. À bon, ici, équipe ma lampe. T'es bien, si bien. Oh, ayez.
ba Congolais ba sa conscience za te kike o ke na ka biso pete longola baninga parce ba yoka kite biso pete mega ko supporter nga na benga ba Congolais nyo so lendi so ki za bongo ba jo ba ozonga to ke yamba bango to remercier bango nyo ba sel be forme ko incroyable to monai ba Sénégal ba zai ba favori ba Maroc demi-finaliste a ko na huitième finale biso to forcer ti na demi-finale ya eloko moko ya ko applaudir équipe oyana 3 ans je peux savoir que tu as 3 ans mon équipe ça la va malam vraiment impressionnant ça en tout cas ngana mona ilo mo ma bété défaite à défaite merci ya solo bandiko balandi to subisa sang mokolo mo lelo se na ngambo ya masano e pa wapi bapandi sango ya lokole ya Congo bameki na ino ko manyola pona ko lupa koyeba nini nde sala kite bandiko ya Confédération Africaine ya football pe ya Fédération Internationale ya Football Association FIFA na beaucoup se babo ya te bandembo to pe ba supporter ya kolo Congo démocratique ba mona na na bitando bikete to kandenge Florin Benga a manyola pona bino to ka lokole Mongete moko na libungu tulunde kabola ki babeti ndembo ya elephant ya Côte d'Ivoire pe bay léopard ya République démocratique du Congo. Mongete kaka moko nde sukise ke songo nyonso bana RDC bazalaki na yango mpe balongoy o masano ya bowelinken ya mokili mo Afrika mpona mbala eye. Libanda ya masano etondaki na bangembo ebele lokola bilili bizali kolakisa. Zokande bangembo to ba supporters ya RDC ute bandeli ya masano ya moto pe kil na suka to tikla ki komona bangote Tarantina lokolo ya Congo to metuni bane ya leopard ne kolo Côte d'Ivoire bazalaki kaka bango moko esenge na biso koyebate bane ya RDC bazalaki bango oyo bazalaki berina libande ya masano pona kopesa lesungi na bango na bane ya leopard kasi lokola balataki bilamba ya moindo mpona kolakisa makambo ya mabe makambo ya bitu. Tumba oyo kolo roi de longona M23 bazale ko sai laba na RDC Confédération Africaine de Football CAF et longona Fédération Internationale de Football Association FIFA ba boya ki na motema moko te Canal Plus ala ki sabilili bi na nzela ya etando ekete mokolo malobi moleki na libanda ya masano ya Côte d'Ivoire mawa bana ya Congo démocratique na nzela ya etando eke bazela ki komona bangembo ya RDC na libanda ya masano ya Côte d'Ivoire kasi batika kali komona na te oye selami mokolo ya lobi elakisi ya solo penza te likambo ya Congo démocratique ezalende likopa ya bikolo ebele bie bizane sima ya Rwanda pe M23 pona kobondisa pe koboma bana ya Congo République démocratique na moya lelo ezale libosu ya communauté internationale lokola mwana ya etike ya zanga molobeli bilili yango oyo kasi baboyo kolakisa yango na motema moko ete ya biso bana ya Congo omone tina balobaka tango insote Kose kanyoso Ezra Kailembo ya bolingote lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na bino banso bozwa kiliba kuli nzenga kuranda sango makolo malelo boye bate sango ya masano nde sukisi maye tolengela kipo ya bino botondi na bino banso bolanda ki lokole ya Congo ya makolo malelo botondi na Olivier Longwango o asunga ki biso na sima ya kamera pe na ngambo ya regie finale to sunga maki na mwana mboka Fiston Atunga na bokambe mi ya Florin Benga pe na montage ya Ibrahim Kusu Balak na kombo ya bango banso nde na tombeli na bino bolandi bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.